carte qui selon toi, c'est le tout passe pe au kimimbe. Donc papa n'a pas quoi sola de peka. Ah ouais, mais t'es ma mimi. On a petit tu vas dans un solo. Ça y a des bandes bazar sur la bien moi parce sur la nzoto, sur ma peka, sur la vagin, sur la caleçon. Mon bala le quoi Saint-Esprit. Maman il y a pas ça nzoto. Mais au vandi na mo journée mon boulot. Voilà vraiment bien. La fille mito ma belle mais et ça m'a beau. Donc il ferait bien. Bonjour, bonjour, bonsoir. Ça dépend de la place où bino bozo landa émission na biso. Na pesi bino nyo sombote ba na Belgique, France, donc partout dans le monde, na pesi bino mbote ebele. Émission na biso tozo lobela lelo en tout cas toko lo bebele. Mais il faut se présenter parce qu'ils ont battu belé ba yebinga et belé ba yebinga te nga vraiment naza mombu na bino na kiye penda pona pesa bino ba biloko o nyonso bozali kotuna mombu na bino Mimi la fleur. Donc nde naza Mimi la fleur ba o ba yebinga yi ba o ba yebinga pété donc bozana kati ya kosepela parce que émission oyo ezali yoka petosa. Donc yoka petosa to e koyisa bino ba makambo oyo bino bozaki na besoin na yango bobo yoka et plus pour ça là. Donc toye lelo tozo vendre vraiment miki pour na kolobela ngo po ba sujet o eza vraiment capital eza capital biso tozali wana pour na kobongisa tozo bebisa te tozo bongisa parce que naza vraiment air moko ya osilika air mo na isengo air mo na mawa parce que son a check aussi quand même son message écoute bien té mais na bimisi likambo oyo kosilika parce que eza moi soni mingi moi soni mingi en tout cas biso basi tozo sala vraiment moi soni mingi to sala soni mingi parce que mission na biso yo kapesa lela to yepo to bongisa en tout cas naza wana pona ko bongisa basi pe mibali. Pourquoi basi pe mibali? Toza wana pona hygiène, propriété. En tout cas ba maman propriété to ba papa propriété ezalaka pona moi cité ezalaka pona mobali sikoyo tozolunga to bongisa ngo pona nini yango tobike yo kape salela po eza wana émission na bino o tozolekisa awa po epesa biso leçon yango na minute on a fongola déjà parce que toza wana s'abonner yo s'abonner kaka donc s'abonner na chaîne na biso Odam Si TV donc yo s'abonner au monde ali eza s'abonner comme ça aux ala pour rater belema nyon sauter pour eza vraiment la merveille autour lobela awa en plus émission zo continuer donc si j'ai n'habitué ali tozo lobela eloko etali moi si to mobali mais to kobanda propriété ya banda mututi na linzaka ya makolo ya suka mais lelo to kata mwana mpo si jamais za tellement photos zongo pena na ba partie par partie pour to ko comprendre lelo to lobela na bala basi surtout waza célibataire na yo toza marié to lobela pona mutu to ya petit na monoko na bandi na mutu mama omoni mutu ezelo ko moko boye ezara tellement sensible ezara sensible na sens nini yana batu mususu azara soki ba osimbe na mutu papa azara tellement sensible akoka peut-être pas papa simbete omona afonga mamba moko comme de baloba moi ça fungwami mutu ango skonde to lobela il faut ezapé propre. Il faut être propre, ndeti biso bana basi to wana ba perruque to na ba perruque to la tebele mais maman yo perruque na yo wana zolata et ça dit combien de mois ba misu ça semaine ba misu za pe mona asala ba ne ala ta perruque moko masoko la mutu et ça la yo mtola ta perruque te mais aux ana suki ya mutu aux ana suki nous a polele to la ti ba perruque de to mesen ko la ta boye mais il faut yeba ki aux ana mona ba tu na kati ya ndako to yo mtoza célibataire mais oyebike o vivra na garçon mo bo copain na yo to vivra na copain na ozo fana na pembeni moko to yo mama oza marié ozo lala na papa chambre moko place auto badi ba sonyo nga na lo ba boyo kisa biso eza wana na mutu maman alati perruque na ye esali susu 3 mois asokola ngote pesoka linga perruque na mutu asokola ka mutu te border wana solo wana ya mutu solo ya mutu ekobi kopesa mutu pasi ka de ki solo mutu ni selo mutu pasi pe okimimbe mama pardon tout tika basoni auto sala biso bala basi tozo kisaka mibali eza basoni nazana ba camarade ya mibali à chaque fois bovana ba moma ba obeta masolo ba fille bazo critiquer ba fille au mona petite wana za mno solo petite wana za mutu solo petite wana siko ezo sala bientôt ma peka solo ba biloko wana tumito bongisa yango na émission na biso yo kapé salela
yango na lobi yo s'abonner na yo kaka pour tozo kende vraiment s'abonner kaka na TV na biso Odamsi TV. Et alors ozwa large nyonso et émission oyo yo kapé salela awa. Mama na mutu na yo eza na ba produit oyo avant yo tia perruque na yo il faut yebaka produit nini ona wi ko sukoyela mutu. To boyi mutala ta perruque te maman. To boyi la ta perruque te soko ngola ta perruque na yo sokola mutu na yo na ba shampoo eza na solo ya bien ezali to tanga ba kombo na moi te parce que to za na ba produit oyo to sukola ba mitu oyo eza ke yo mona mwasi mutu na yo eza la propre to za na ba shampoo wana sokola ka mutu aussi sokangi suki na yo ya propre tango tie perruque na yo au moins kende tinga bo eza perruque eza propre perruque ezo mona na bien na elongi ya mutu en plus na kati eza na solo te pour ani na sokola ki mutu na nga avant la sali na ta perruque na nga yango nde to aussi na mama il faut sokola ka mutu pour papa bazo réclamer trop mitu ya ba maman eza salité oza mona moi so ko sa te que non on l'a ti perruque pendant 1 mois mutu wana sokola ngo quand peso olongoli perruque ngana naza di domaine ya suki omona mutu olongoli perruque ayo te mama naza pressé bandela nga kaka zongisa nga na suki nazaki nango mwana mwasi mama na ngai boza ba mama mayele bozo rapé ba mayele pa baninga mususu muta koka na mokilo azate biso nyonso to kendaka na ba aide tozo yekola tozo apprendre na makambo ezo ekana mokili po to kokati yo siko mutu na wana mama bandela nga na suki nazaki nango oto longola perruque oto longola tissage mutu na yo wana yebaka ndenge ni ya kosukola ngo avant la ta perruque avant otia tissage na yo sokola ka mutu po papa ayoka solo te po toza na tendance ya mo boye ovandi na mobali na yo oza mutu olalisi bone na chebo na tolo ya papa directement mutu eza pembeni moko na zolo papa zo au respirer mutu na yo salite wana so oza copie mutu za ba copain wana otie di copain na mutu boye o kipe ko baby c'est chemise na ya pembe parce que mutu no so eza salite so quoi te même tissage eza ka so comme salite so olali bo na drap pembe etika salite na drap pembe so ko yo oza chemise ya papa olingi pe ko lalela papa tetanga si faut moi tanga si yo lala ka bo lalela papa mais tant que la bonne mobile azumi ndaka tali bo chemise de comme salite comprendre que mutu ya mwasi nangeza ki salite yango se nyebe si chemise nanga yo marié mutu tango tshaka na mbetu wana ezo sa ki mutu na yo mona etiki ba tâche na dra na bino pembe to na oreiller ale papa zo comprendre que tala suki mwasi nangeza la ka salite tala suki nangeza la ya mwasi nangeza la ka salite za kasolo papa comment okima yo parce que naza na dame moko mwasi wana betela nga bisolo parce que tozana na poto pesa ba conseil to conseiller un peu ba couple abetenga lisolo depuis babala na papa la na susu na chambre te ya kanisa ngo za ba nde babenga ka ba science donc ata basali na bango bolingo na bango basilisi na bango mais papa ko fini kola na salon OK zaki parce que mutu na ezala ka solo ba mama mutu na ezala ka solo yango ba de ko sala que papa akima kata basiso sa bolingo sikoyo papa force akela la kaka na salon ya suka ka na salon tant abetenga lisolo na meki kotelenga bi est-ce que banda kala bozaka bongo te comment ça ba kala mingi te ka ya mariage ya monte comme ko sala ma devez aki bongo te na pese conseil na bien est-ce que o meka ko sokola mutu na obien parce que ba odeur mususu ezaka wana mona mutu akoki pe koyoka pe pasi yango sake olalo belo ko mobali nyonso ba vérité te o mona esaki mobali wana atalika na kela na salon pour attaquer les super moi sinanga lo bani vérité ke na oki na solo ya mutu tant non soit na la dame o mona ke azan aobimisa solo ya munoko na solo pe ya munoko obimisa yango pe na okota na partie ya munoko bala mo parce que to va te parler nyonso o etali propriété ya mwasi azo so ananga na sentir ya sana ba odeur ya munoko nde loko saki nga na bine na bi maman mais ka ko bomisa papa ezati ka oki mozola na salon po azana ba science na bi non azana ba science tenga binde na so anoza muninga na mwasi fona biso vérité la bi na yoki ona ba odeur na munoko en tout cas ba mauvaise haleine na munoko so la munoko ngabi ezana mutu nyonso o akoka ko supporter amote na esenga mais en plus nga sala ko suki des fois so ça oyebo basali o suki olinga ko sukola mutu te mama ngabi ezape l'une des causes o eso ça que papa aime soit qui m'a na mbeto ozomona parce que so la mutu so la munoko mama papa na balaki mobali wana balaki abise quand même mbongo na ye azape mwana bato yonde ni faut abali ono na mbongo ala yeno pe bokotinda kumoko alokomo kisesu so la mutu na so la munoko ata yo moko mama toza pe na place ba papa papa za punda na ote ki po solo nyonso za na ye yo kango poubelle na yo te papa za poubelle na ote ki solo nyonso fo ya yo kango non sokola mutu na yo très bien sokola munoko na yo très bien tika kozala ba mauvaise haleine parce que za na moi si nous sommes na mine neza tellement pembe que obi na moi ça propre mais tant que solo là tu sens que aoloba na yo zo ka solo ba odeur moko
barrière solo moko bo ezobima na monoko na ye yango esalaki papa kima yo soki yo moto obimisa solo na monoko mwana mwasi bakoembrase yo ndeni o te mobali na nga kutu ndenge aza wana asimbanga te mobali na nga alinga bapesa bisi te yeka papa makango mais maman est ce que yo mitali bien est ce que mitali bien sur la monoko na yo otali bien sur les suki na yo ezobimisa wana est ce que mitali bien po yo so oza na solo moni oyoka ngo te solo ezobima na kati ya nzoto ya mutu to na monoko ya mutu yango ye moko ayoka yango te biso to apembe na onde to comprendre ke ate intel pena so solo na ye azanga ba solo mo mike abimisaka intel so vana ye na mutu na ye ba solo mo bo ebimisaka koto longola perique na yo bat ba yoka bo mutu solo ti baloba ba onde ti po ba otaka so to lobi ko makao te asekaki nga finga ngai ba salon de coiffure oyo kotaka tant balongola ko tissage bat musomo ba telemi ba mili banda ba kimande so la mutu na yo yongo ko moko soni yo moko mona okangi suki na ndenga ndako aussi olongoli plante na ndenga ndako olinga balongolo na salon te potalika eso na balongoli na salon ba oka mutu na nga solo mais est ce que dérange ka ote yo moko miyeba ki solo wana ezali mais e dérange ka ote na oyo miyeba ka te soki badinga ba emission ke te to ka pona mwa solo mutu te monono no ko mwa solo mais mama luko yeba émission oyo toza yango awa eza yoka pe salela eza parce que tolobaka makambo toloba comme conseil mama place ozali to papa oyo ki mwa piste osali nini osaleli to bongisa tozala ba produit oyo ekoki kosaki monoko na mama ebonga soki opengi ka biso omona to kopeso ba produit wana parce que ba produit wana ekosunga yo monoko no ebonga so monoko no ebongi soki no ya moto ekomi propre omona wa comprendre to e mobile na pesa nga ba bis pa pamba ozanga na ba copine obeta masolo omona mobile na ngati ka ngata ka nga tellement trop ke ko siringa na nzoto e na lembi bona boye copine wana zo beto masolo parce que yeba ko kila sola bien yo beta mote parce que ba ko la sola mabe obeta ondeni bokoma okosa me kiro vadi bo ngakundeza boye mobile na nga asisaki nga ngakundeza bo mobile na nga asaki nga boye lokuta mo sinyoso basaka yango te lokuta ya lokuta lokola yoza mosa lokuta ozotika kaka na lokuta mama yaka oyoka émission oyoka pe salela toza wana mama s'abonner na yo kaka yo s'abonner na yo kaka na TV na biso Odamsi TV comme ça ko zo merveille o eza na kati ya TV oyo to bongisa tozo solo la bino ba mama to ngi vraiment ba mama ya ba soni wana ki ba ko kinga solo ba sakinga bo esile mo to solo la na ndambo to kiti kota mapeka to kitana kota mapeka parce que kibo mwasi ezaka nde tobi mutu te ezaka ka mon côté kibo mwasi eza partout même na misu na biso yana ba film su ba bisara ba protéger misu ngana yebi copine na ngamo bo pe asona fois so avandi au mona zana papier mouchoir na ye au mona abenzi ba possible ba potiner ba do bimia ni kemi kia longoli parce que yebi que so avandi boye azana tendance ya mo ba potiner makaya mi kemi keza ngo na ndenga mabete mais moi be blo mi ke ba pembe sala wana azaki au mona mona longola ngo mais yo mono yebo za bongo misu no za kafu ba yebisa o governor mobile mo ka mama longola no lo koneza misu temi yeba mama oza mo si fomi yeba nzoto no za ndenge nini yo ata ba petite chose yo yeba ngote ba petite chose ya nzoto no ngo yeba ngote so za besoin na yebila o oza besoin na ayebila o aza ko longola ngo à tout moment ozo mona yango skolo kwa to longola ba biloko wana to longwe pe na munoko to kiti na mapeka solo ya mapeka naza aussi kama kasi ata bomona na lo malembe mais naza aussi bika bana ni bali bazotonga kaka biso ba mama omona ka moi wana vrai chéri moi ça pembe mais maso yeki petit on a ko été petit on père OK non chosine pe na bo na chilo mpandi chilo mpandi ana raison na yo ko kisi ba solo wala te ye pas aza mama bi te poki la kusukola ka yo non oza déjà mon kolo makasi comment ko komisa mobala bata ko molwa mama aba kusukola ka non to yo mobile ozo bimisa solo mapeka wana pourquoi zo komisa mwasi wana koma lokwa mama abino yenda koma relaxon ndeni basokolaka ya la seconde basala mamunyoso non ya mapeka na munoko bana mibali pe bazala minoko solo bazali po bokasi lokwa na kimi bino te po bino boza bato liboso ko critiquer bana basi bino bana mibali boza wana po mona mobali azana pe munoko neza solo mwana mobala zawana suki ya mutu eza ba peliki mo ebe bimaka wana yo sokola mutu te bando botama mobali bando botama mutu na ocha shampoing te yo be mutu no faut na mode il faut ça na mode ya bien sur le moment ya bien senti que non mutu pas vandi bo tel que a aussi ma papa na mutu zo caresser bo na bo a wana ki mutu ya mobali nezo bisa pe solo ya bien mais yo pe papa solo mutu na wana bisa solo bien te
molingi pe ko tia lox na mutu na yo ndozana olingi lox na mutu olingi pe ka témoin sur na faza mo ebele olingi raté mais simplifier makambo zala simple katanora so katira po so tino mai na yo e kotika mba moko me yo olingi suki ebele na mutu mais suki no na kati pe ezosali basolo wana siko ezosake mama pa koyoka ngo bien te munoko no ya mwana mobali wana yo pe munoko mwana mobali mono posaka bien te esali ba jaunâtre na se koto wana besoin piso bisindeni yo ba oli mbongo ka bongo bakolia yo mbongo kaka bongo parce que munoko na yo eza wana eza ba solo ba minu na ona sisi awa eza na ba mo ba jaunâtre bongo we bon moi si ala ndenge ka poche mulai osomona ala ndenge poche mulai ko zotala bon biscuit en pc ndeni bon ton bis ba pc te yo kasi pena ko ke pelo chose ne moi si on nga chose ne o chose ne ya on mon ba ko mo bengo mushina yo minu na eza ba jaunâtre papo yeka ba mo ya ko ambasenga mutu baby olokuta makasi mino ba jaune ngana ina embrasser yo mutu baby yo toni non to bongisa bala mibali bazoli ombongo pamba bakoma bengo te papa poche mulai wana kasi po yo poche neza mulai po omiyebi yo mokelo za nous na basura mapeka omiyebi ke ndemo za wana ozana basura munoko moi ça pesa ko biste biska elitama oliembanga mkoni okolieta pour moi côté mutu moto ni ngoliembanga na parce que ndemo za wana za munoko solo et alors faut bongisa yo mwana mobali oza munoko solo bongisa po barondo liaka yo ka bambongo bando liaka ka bambongo pa bala parce que munoko no eza solo mapeka na eza solo elo eza biso nyoso basi to mibali moi c'est mobile fois à la propre mobile za propre moi ça za la propre po ya monde to lobela awa donc to meka ko bongisa biso nyoso boza musala ko tonga ka bala basi mwana mwasi wana asaka solo mapeka mwana mwasi wana za border mais yo mo poza solo munoko yo ba pesa ko biste ba olio ba mbongo na yo to bongisa papa ya mo moni lelo surtout eloko pene na ovande la mingi susu makasi mapeka na vandra jour susu na matina na taxi na okali solo mo na obetela bino na vandi na simati na oki ba garçon ba solo chauffeur na garçon za kili bosa to solo abike ote ngana kute bona biso na bango na oti bulo na ozonga na pale na kuti bona sujet na bango papa na zo betela solo bini alobi pardon na kuti bona sujet pardon basa ya libanda bazala su basolo bien mo ba parfait ba chaka modeur bien mais basi na biso nda kupina ba nko zaka basolo matungulu place na vanda ki lokwa ngane la zaboye na nga mutu oyo na dinga ko yoka pe ko salela tali nga bitefona yoka lisolo oti na suke ko pesa nga mo mayebi moko na isenga mi papa ponyo lobi mo basa nda baza so matungu nga boye kesenga mutema pasi olobi mabe oh non parce que c'est là que nous sommes tous les matos sali il y a autant qui n'a pas passé libanda ngabi papa bon yo kosomele parfum te maman oui réponse à papa la bina maman ngana sombela mo sanda ku parfum nazo pesa mo mi bale mbongo ndenge moko ya libanda na pesa kimbongo yepe na ndako na pesa kimbongo siko ya libanda ta somba parfum ngam na tinda kai ngana bi noko mais oui kuna inga na opese mbongo ndenge mona oya ndako siko ya libanda zo somba parfum mama na ndako ni ko somba parfum te akolamba la mala aina solo na ya mapeka siko ngana osali solo ezo bisaka mapeka solo matungulu na eso na oka mutema pasi ponga kote ba obeta masola bana basi ba okritike bana basi na oka mutema pasi na kota ango na kota mona o défendre ozomona siko ndeti bongo lisolo mwana mbala obeta okritike mwasi ni ndako abia za solo matungulu mama esuwa ngai yango lelo tika na ibisa bino basi nyoso tozaya kokana te yo mutolo baki ote basi nyoso lezabo tozaya kokana na kosio basi nyoso tozaya kokana te tozande na ba forme ya makamu ndenge mo na sens nini ndenge nzamba sala mwasi sa na suki ana libele azana na vagin azana donc la moi forme ki mwasi toza bonde ba forme za kake toyeba ki waza mwasi waza mobali po mwasi tombali bakokana te ozomona mobali ana forme na ye biso be basi to na forme na biso mais tozaya kokokana te pourquoi parce que moi si nyonso azana utilisation ya kobatela nzoto na ndenge moko na oyo mususu wana muninga te yoso bake basi yoso bakokani na kosio omikosa yo moni ba ozo ba mobali ka bo bazio mobali ovana mobali ka demo bo bakena ye a préféré ne copine na mais oui yo comment okasaka sala kisi po wazo ni baliza kisi te eza mambo yo negligera wana ozobeta lisoki ote akiso mwasa libanda lekinga na nini nga mwasa peme non aleki na ba détail ya mike oyo bosa na wana oyo tele mission na ngozo bake yesu koloba mamnini yango wana non quand ozo obwa ki mission oyo kate osela te wana mais ibake mission yepo esunga yo
émission to tiango poto bongisa naza contre bato bazofinga bana basi yango na ye naza na ngate lo balanga ke ote azokumisa basi libanda non nga na ye kapo to yoka to salela omoni to bongisa ozala marié ozala oza célibataire na ye poto bongisa naza nde contre bato bazofinga bana basi sur la nzoto sur la mapeka sur la vagin sur la caleçon nyonso wana ngo na ye poto bongisa na yango et alors yo mto za wana vanda oyoka ngai yo na olo s'abonner na oka massivement balien na biso za wana s'abonner kana Odam TV okomona ba merveille o non mona te en tout cas to sola to zo tapela ko sole belende to sola awa to za kokana te biso ba basi to za kokana te mitika kolobaki o na mwasi pembe na munoko to mwasi pembe kana poso libanda et bon kati na est-ce qu'ils a la propre mama atayo mto na ba jet privé atayo mto moni ke ote batonge na nganda kwa munene boye na boye soki o metiki ozwi soin nzoto na yote mama en tout cas pour perdre libala na auto pour perdre copain na wana po ba otala ke mon Dieu senga place à la laisse omoni mobala lo kwa Saint Esprit alika alingane ka place kimi ezali elo biso ba basi to bosana so kimi ezali place wana avanda elo kimi ezaka na badiru na biso ta kimi ezapeton avandi boazo ka pe moko bo avandi na mosoka au senti ba soloté ba bien moko boye donc au moins mon avandi akanyo na nsoto akanyo la disait donc azo kamwana pa mate parce que azo ko bien ba solo moko bien oui ça qui akanga kayo yo mobala za ovanda mobali ah yo kuna télécommande kuna ezaka pesa mane non ezoza ma pasteur ezoza o suki nani o mama diaconesse il faut bongisa nzoto za la propre ko kasate lo kwaza pasteur yo kasi ke lo kwaza pasteur do ka solote pasteur ndenge azana anzimane fula yo kabaka mnyoso mabe oyo za mona katsandu nzoto nonna mapeka no bongisa yango to lelo na émission na biso o to lelo pona la sabino ezana produit moko na la sabino eza tellement miracle na bandi plus oza oyebino yango ndenge oyebino yango mais na isko ko lakisa utilisation nango comment est-ce ko sala ki o éviter basolo ya nzoto tous on a produit ebele auto couper ça yo mais produit on a la chose à produit moko naturel et ça peut moins cher parce que yo déclaré côté mibali na biso bazo pesa biso monga wenze mokie ba opesa basa libanda mbongo ebele biso tozo bénéficier te parce que tozo mbongo ebele te non somba parfum ndenge nini non za déodorant bien ndenge nini yango nga na ye pona kolakisa yo produit ezali miracle pona yo eza pe moins cher ata yo mutu mobala otikelo mbonga wenze mokie donc na kati ya wenza ya mbonga wenza mokie wana obimisa ka mbongo mo mokie soki 500 fois sur combien yango osumba eloko to bengi citron non là que ça citron wana po bate belé ba négligeant mais ça ba merveille citron ça parfum o ekoki ko vandisa yo 24 heures solo mapeke bimate solo ya vagina yo wana ebimate pour oza wana oza na solo ya caleçon mona mwasa za wana depuis tongo ala mutia sokolita bani misala osutuka 17h mais lobi na butola le emsuna papa tongo lele na papa yo mutola na papa place moko ba mai ya papa za nzoto mais ovandi nango journée mon bosali musalo surtout ki 18h bana na simbo non oyipo sa système to benga au katiti demi Dakar na tongo no kati no demi po ta ke no litana na simba ki tsika mwana pesa bo kata na kata demi yo kati demi osokoli koto yo mo mayo chichi mo mayo wana osokoli bi otimo ya citron no wana pakoli badina mapeka obimi wa do sa misala papa ko ya prise que soit une prise que wana ko hipo za la besoin no emsu na 12 azong ne emsu wa ba bien tabi ah na zonga ki la na ndako mais tant azonga na bien zo prise que azo prise que ne posa so mapeka makasi azo prise que ne yo mtola la kana ba maya papa oza ina ona butola li nango siko azo ndeli ay tant mo na mo etabi ana era pose na ke na pa l'autre la libanda aloko mo kango ko mo lelo ko mo sasu pene to bongisa mama citron on a la que no utilisation nango na sens que ndenge nyoko ko sela yango parce que so ipo ipo sela te yo kaka ba ninga ba ke ote to sela ba citron yo mo na ka ozo ke sela mo no poseli pe mabe parce que ko ipo ko tumbo nzoto ko ezala moi si yango moko bo e ko ipo ko tumbo nzoto yango foko la kisango très bien ezala moi si ezala mobali po mibali pe na solo mapeka ya basu ko moi bien ya bino bisa solo ntaba taba pena ba otu mona mobali moko za solo alipeka solo couper mona couper na ela tina changer la mote sou kilo te sokola mote azana couper pe bol bato bozala ba couper solo bolingi peka ba mutuka fwa yemba bolika mito ba ko kitsa mito na ete so boluka eloni
mais oyebi kozala sur la calé soso sur la coupe so ya nini mais olika fo muta yemba yango to yena yo pe mwa mbali yoka ozo mon émission na biso eza yoka pesalela eza pamba te parce que makambo to loba so yo kinango so to ki biso yo so makambo to loba ato sele yango to za bien au moins que yo na vie na yo na nzoto na opo ko sentir à l'aise yango na ekolakisa bino citron eza wana po epesa bino fraîcheur na nzoto citron eza wana po elongolo odeur ya nzoto elongolaka odeur comme jamais soko seli utilisation ya citron wana na nzoto na yo na mapeka na yo mama okoko fongola pena lipeka boye muto ya kotisi muto ya mona mobile musola ela mbeto ya kotokala akota kokala dasa lipeka azokota pamba te poaso kane ba solote mobile mususu so panzi makolo azoluka kota so bakena koluka ni kuna akota yango pamba te parce que ayoka kaoti sont bon yango akotaka yango siko na opesa bino produit eza moins cher nangi mama nyoso na mama ko atekaka ndunda na wenze na mama ko atekaka makala na wenze il faut cela yango parce que bo peto zo kipete ezo kipeka te qu'il faut dans la chiffre mo boy faut dans le niveau des titres mo boy tout pose dans le niveau social mo boy non au moins moi si nous ateka ni malewa mais apoto la bat mibali mama lewa apoto la alamba na kitoko ana sola nzoto te yosko na ndako na wana oyibi na kolamba te apuso wana sola nzoto mais mama lewa yozo critiquer wana akeli ngina mama lewa wana sola nzoto na ezaka kitoko pozo sela ba citron na ye atachi ne parfait ye makasi na citron poza moins cher plus ezo longola solo makasi mais aobotolo mobali po azola ba kitoko sola nzoto ezati mobali awoka nyoso bien pa na ye okomolela c'est que za kisi ka bino mbomona ba kisi na makambo ya bolingo te ba sele kisi za kisi te zalande propre. Ça la propre ça qui c'était yango le siko nazo la sabino comment est-ce que ba utiliser la citron comment est-ce qu'il faut que c'est lango to ko na besoin ko utiliser mutu penda po o mona ndeni ko c'est yango mais to ko chamo na moi c'était parce que mon yeto lo to la kisamote na Odamsi TV parce que chaîne na biso za vraiment na mesure ya kolakisa biloko wana nyoso te mais to chamo exemple biso ko zala moi mobali to kolakisa comment utiliser yango pour que ça la bino bien. Donc il y a une photo là qui s'abîme pour papa pe belé et surtout on va dans la poêle na tolo na profiter na juli bino muto aza na poêle be na tolo comme on dit soupe na tolo biso bizarre avec un soupe na tolo dans la zili no moi mobala aza na soupe na tolo pour ala qui s'abîme comment est-ce que aussi on peut ba poêle ya tolo pe et puis ça fait solo pour monde tokaka mingi na nzoto tokaka na mapeka mingi et ça la ka solo il faut ko kata ka ba poêle ya sa mapeka au kati ya mo très bien pour ça mi bali muso mona na ya aya tolo longolaka. Mais eza moi si somona ici mbanete kata ya mapeka ya tolo ça fait serci so moment nango sala ngaki pona simba ango et alors ba aussi ba peso eza na odeur bien ba là il a so eza na odeur bien yango faut que moi na mobali pa ba ndeni ya kosokola nzoto a partir sur sokoli apakoli citron na tolo na ye apakoli na mapeka na ye il faut ko kata ba poêle ya mapeka ba lobi na auto kata yango lokola ko volindende comme on dit ndebiso bakinyo balobaka ko kata ba poêle ya sama peka lokola ko volinde ndete soko kati yango lokola ko comme lokola pona nga ya nzoto boye yango zo saki mapeka biso ko matala ba buto minene tondi lokola buto elongi yo na sali peka ba buto minene po ko kata ka ba poêle nyonso poêle ya nzoto bakata yango nyonso bongo te et surtout la place wana poêle bakata ka mo bongo te eza la poêle ya mapeka eza la poêle ya awa na se bakata yango bongo te batika yango fo kata yango tiki mo ba pelus mo mike ekiti mo bien mais ekiti na moi se mais ko pikolongo te ko makovo parce que à chaque fois ils kata yango bakovo eza na ba microbe mususu ekoti yango esa lomono ko solo mikosa parce que olongoli madusu na ba port wana ba port wana senga moi madusu wana senga moi ba poêle fotika ya mike donc so kati ndenge wana après ça la utilisation ya citron de na ngana la sabino tozana éviter na bisio Papi Makambo. Donc Papi Makambo zana pour expliquer comment est-ce qu'il faut qu'on utilise ba citron dans notre ya moto parce que toko chamo na moi c'était oyebi yomo oyebi moi c'était au guerre. Donc tozana siko pona to expliquer comment est-ce que osser la citron pour citron et ça na ba façon ya osser le belé au moni ndenge to somba ngo na ndenge to somba ngo na wenze to somba ngo to so soma alimentation to so sombi na marché ba tina bonka na sende to mona wana to na mesa mais il faut que maintenant pour sokola yango et on a que ça nous comment est-ce que osser yango ko katonka ndenge za wana te que oziongo kati yango po ba po ya citron za moi makasi et on zo gratter na nzoto ko zokisa yo yango ba nzoto to za moi pete yango to ngaka ko longo yango poso donc ndenge to za na mwana to sokola yango liboso pona eza
poso nzoto ya moto eza na madusu hein so elo pesa salité eza propreté ko yiko ti sous microbe mususu epesi sous ba ni l'infection yango esenga faut kosokola citron sokoli citron bien allez olongoli yango poso pour éviter que ba po nango et tout en tout temps ozo palola na nzoto ya moto yango to sala donc là toza la démonstration il y a produit na biso ya citron deni to sala yango na nzoto ya moto donc on va aider pour la micro ça va pas le problème voilà so au citron maman il faut sokola citron na yo sokola ngo comme propre comme pédale propre parce que si to sokola qui bien les aka pona kola kisa citron comme propre so comme propre ko kataka boyi bala moko te po so kati boyi to kataka po ya citron za makasi ko gratter na nzoto neti ba biso ba nzoto mususu ezaka peut-être et ko simba te yango isenga faut kolongola ngo poso longola citron na yo poso très bien parce que tant on gratter na nzoto et bimate que non ezokisa yo donc ezaka doux ezalaka ka bien ndenge citron esenga kozaila mais to kosela citron nyonso ça dépend citron kosela mo peta wa miki wana et poser problème te citron ta wa miki okosela kosela citron nyonso ba mama na biso ya mayelo moni sikonde to sali boye faut to kata yango na longoli ka po parce que ezala makasi na nzoto donc to kata yango lokola 4 parties faut to sela bien to kati citron boye ko kata on a kati awa yung to ndenge basela yango te nazana besoin ya partie na moko so ezaki ke na démontrer ti na ba partie intime nenga na zo sous partie oyo na saila mais ekoki ko sela na pe nyonso bo sela yango na likolo olusi u citron mususu ko sela na ba partie mususu etikali ya se donc na sala ndenge wana na ozona kati yango boye pona ko panza yango bien olongole loko ya kati oyo aussi moi nzete moko ezala awa yango pesala moi pasi soko zo palola pour nzoto mususu ezala nango pete faut longola boye so longola moni ki même jus ezala na kati déjà bandi kotanga voilà longola nzete oyo ba graine nango tant ozo palola te kiti nango et ko déranger peut exactement pour ça peu problème moko te donc au sala ngo boye nzete ezala na kati esala peu moins passe on est au panzi botisson que on a jus ya citron eza déjà pelé sikoyo papi makambo edenga parce que fona la kisa bato po to solo ya pona mibali ya poil yo mtu ana soupe na tolo ba biso kuna tolo donc fona la kisa bato ndenge nini to ko sele yango citron eza wana ko chango te ke pour vana mo journée mobimba tant on tient citron wana au sana on kaka 20 minutes ya pamba donc au sana citron 20 minutes ya pamba yango na ina la kisa ndeni to sele yango to bandi bien équipé papa tanda maloba soso ya wiliki voilà il y a un problème babi tanda maloba soso wiliki donc pesa micro langa papa pour la monos à l'aise pesa micro langa yo tanda malaka la besoin juste tanda bilanga bien donc papa na biso papi makambo aza déjà na moni ya katia se raser bien moni ya se raser propre atiki mo ba pola mike ko kata yango ko voter ko salo ba ni ba bouton et ça pe kitoko te moni lipeka po fongoli boy ba bouton trop de boutons et ça bien te donc papa na biso na sepe parce que yé na ponier po za na ba poil mon ba poil oyo na mobalo atoka mingi ndaza na ba poil ebele bo so atoka mingi même poil na ye oyo ya tolo awa et ko yipe ko pesa odeur pas moi si akola la boye moi si jamais aoya acha mutu na epo parce que so acha mutu boye déjà solo oyo zo matana zolo sola lipeka sola oyo papa to sabo ngondeni ni po et ça ba solo ebele ça la bien te yango to la kisa ndenge ya kosela yango donc ndenge za on mona na sali bo po ya citron likolo jus nango yango etangi donc ndenge jus nango etangi ezaloza yo mona ndako mwana mobali ko sala yango sala kango ezaka te babino sala yango so za na rendez-vous na mwasi na non eza parfum o ezo sunga yo parfum moko osunga yo parce que ekosa que ozaka na ba solo ya banzoto te oza tellement veli que il faut sala ka boye minimi ko sala si senga raso ozo sala boye na suka nango au moins na pena na citron et bien ça moi salité moko mon éthique à la pe na kati citron pour te dire que nzoto amutato to sokola ezaka mona na mo ba salité mo ebimaka donc nazana nazo pakola papa citron la partie nyonso poil les ebele po et puis ça biso résultat moko ya bien donc on a kataki 4 parties monique partie oignon so na 6 yango awa mais so tali bien mona moi ba salité mo miki tikali awa mais papa zaki ne propre donc nazu sous partie mususu on a ce qu'on a na mona bipeka moko awa
benda papa za propre hein papa na biso vraiment za propre félicitations omoni ndenga kati ya seraza tiki mo ba poil ya mike ba poil o ya mike o eza bien pour esaki omoni ke lipeka papa za mo mobali mais za sans bouton za sans bouton na sepe na makasi parce que alaxi biso kaza mobali ya propre nde nazo pakole yango bongo pakola yango bien opakoli o na olakisa soki eza mwana mobali pakoli pena bien parti na biso moko 600 kaka na lipeka moko oyo ozonika pendo oniki bien bon isaki mo basalita miki tikali na juste parti mosusu wana na lipeka oyo mosusu awa abimisi suji nango nazo pakola na pakoli papa za tellement propre que lipeka neza nango na bouton te maza mwana mobali mais yo mwana mobali mosusu mwana mwasi mosusu loko kataka kovo nyonso onga kotika ba poil telema na ba port wana te yango ezo selo ba bouton okoka soni po tombola musapi soki limemo lipeka boye okoka soni donc jina nga na pakola ngo tellement bien que monike koti so wana eza pona mwana mobali soki oza mwana mwasi lokola ye aza mwana mobali to ko cha vraiment mwana mwasi te po okola kisa nzoto ya mutu boite na mwana mwasi nde na ye na tolo na ye yo siko ko zona tolo na monde to za mabele na biso boite na sama ba mabele a poza mutu so za poitrine nini et alors ça m'a belle to kaka nde to ka bon tika mo ba salite mo mike il faut chaper na sama belle na yo yo mutu za ni olingi makoma nga fona za mabele minene o mona ka kitoko na soutien de vendre sali nasto mais ye bango na se wana oyebi salite nye sala mais olinga ko lobate mwana mobala mona ngo sala soni donc faut waka pakoliti na se wana et comme ça que ba nini o ba mabele no na César toujours propre ta mabele za minene na teza miki en plus longola ba odeur za na se ya mabele donc yende ngaza ko soda ki mona mwasi moni ba partie des arts ça mabele moi César boye o pakola boye ozo pakola boye na ça mabele o pakoli na ça mabele tozo la kisakaka ça mabele tina katikati awa tili awa likolo même na mutu donc il pakola vraiment bien parce que la mito mabele mais et ça m'a beau donc il ferait bien ça je peux pas ça non pardon ça non pardon ça non peut être quoi sous yo le ça de point na mabele kana mutu très bien on était oui non ba c'est ça l'émission ko pizza za mukolo ko pardon zamukolo obi ki moi saveur bien kitoko et ça la saveur et ça que kota donc pakoli na mabele hein pakoli vraiment o banzota bana basi muso ba melo libele bazokolo kwa mungu aloko soki pe bololo hein pakoli po longola ba salite wana ba mungu wana isaka wana pakoli bien vraiment beau to sisi ko samsana biso neto pakoli na bien botalaka moni ezobimisa moi no moka ya mukie donc mais papa zaki na propre donc ça normal ezate ki mutolo bakaza ça ça normal faut bimisa bon ko ezamisa tout ça là donc avant d'accord juste 20 minutes soit avant 20 minutes et côté après en qu'il soit saigné à sokoli mai soka sokoli mai na ya sis ko so mai na komi propre après au pangusaka nzoto na ya pangusi bien ba parti wana etikandeti ana sama peka azuka moi vazeli mukie alekisi na mapeka babino te ke zo vazeli belo sa ngo mtopa kona suki poma dit non ya moi mukie olandisika na mapeka wana donc je vous assure zona opena so bien litoli so zolo na oyaka na mo chape ndabo monde tibwe ça sent bon donc et bomie tumbi solo nyoso papa ko kozana ngo omoni donc même yo maman même yo papa parfait monsieur ezokute mbongo ebele ozana possibilité wana te toye na émission na biso o tozana ngo ya Odam TV toyeka pona kolakisa yo na yebi ke olo bebelo lo bakeno to sala ba mibali déjà boy to sokola makolo ata mobalo sale soki ndenge nini oki makaka mama omikosa omoni mobali fotika kena ne lo mona mutu na yo atale lo akimi yo mto sala papa boy atale lo akimi yo il faut mobala ta kabone na yo otike ne lo mona mutu pena so avanda tela na rata pena mo amansi pour te na kei zéro non zwango te mama continue ko sala ndeba ke na libanda wala mona loka malongo la zwate so ake libanda ba osale ndenge na expliquer boite azonga otala ba na ka te vrai chérie na ngaka boyo ke nga pamba yo pa mto sala bo mobala kima wa kenda na mama place azawana ko ka ozongelo te parce que mona ke non assez raté yo oza place tout pona été pour komi ndenga za na komi elo mo et c'est boîte ici déjà omoni donc tika papa na elo mo wate bo kabona yeba donc continue ko sala ngo yo na bibo s'abonner massivement
kasi ya chaîne na biso Odamsi TV. Donc émission na biso tozango. Oui papa. En tout cas pour na batuka balandi o bolanda biloko dans l'émission, c'est-à-dire qui to comme makasi. Donc on a le babino donc bino tout beau s'abonner et puis pour ça ka bon. Mobile oyo akimaka donc ça va bien c'est trop temps vraiment les temps pour ça. Donc ça n'inga vrai bien aussi quand il y a comme des camarades donc on va dire que le comment donc et ça moi vrai lengi et traiter même toujours à goût vrai bien maman e babi muto aboya yo akata e muto aboya yo akata to ba congolais pena makila so to kaboy na yo me otikanelo mona mutu otikanelo mona mutu parce que to ba sa mayele ya une émission na biso to ngi ba sinyo so ba za mayele donc yo s'abonner parce que prochainement ba vidéo na biso mutu to sala to laksa comment utiliser citron na ba partie na biso intime et alors to zaka na papi makambo pour te démontrer na partie o se kini papi pardon. Il faut pas que ça soit partie intime mon ça va bien jouer. Si vraiment na sima ndeni na nzela ko pakola yango po nzela wana pesa masolo to za wana kana bino pona kolakisa ya wana bibo s'abonner ba na biso za wana bio s'abonner no kaka na Odamsi TV comme ça on retrouver sous ba partie ou etikali parce que to lobela nzoto nyonso ya moto. En tout cas la merveille c'est ebele o lobela to lobela vraiment ti na linzaka ya lokolo to lobela to kolakisa pende ni basokola papa makolo to kolakisa nyonso po to zwa mayele to zana ko to mayele donc mutu oyo a télévision oyo ACP na ye mais na ozanga te ko pesa ba yanga ba mbote yo na pesi mbote na RDC artiste ba mbote na yo yango wana parce ozali Mila Fleur apesi ba mbote na pesi mbote pa maître Pelou na Allemagne donc maître Pelou ya yo yango wana maître Pelou kala moko ba mbote no yango wana Douglas Tunga mobala bata Belinda na pesi mbote place ozali ya mo bien sola bien na pesi pe sous Laura Kate Zola bambote na ebele papa Kate Zola bambote ebele donc place ozali yeba ngo Mila Fleur apesi yo mbote ebele papa Laurent Kate Zola na pesi sous Vladimir wana za mon ami ya Kati Vladimir na tout molanga Vladimir Matakiala na pesi yo bambote place ozali zo bambote no yango wana eutipa oya yo camarade mon ami to beta na bakati mini Vladimir Kiala Mata na pesi sous Carole Wisonga bambote bele moi c'est colonel donc place ozawana bambote na yango wana mama mokonzi Carole Wisonga bambote na yango wana yani Kibwa mwana pena ya papa pasteur Kibwa na pesi bambote place ozali et alors babi mobala libala otiko bala mikolo yo respect na mutaoto bala yani Kibwa bambote na yango wana na pesi susu Patrick Likemba wana pena ndeko nanga ya makila monsan Likemba Patrick Likemba ndeko nanga ya makila donc so moni Patrick Likemba moni Mila Fleur baza ba ndeko wana ndeko nanga place ozali na États-Unis bambote na yo yango wana na bosa ni sute wana ba bien que grande sœur ya Ange Tassa na pesi bambote place ozali na bosa ni sute mon ami ma copine de longue date Esther Tassa bambote no pe yango wana na bati lisusu na bosani sute na pesi mbote pa Fanny Kaniki wana osusu aza copine vraiment ya kati mini Fanny Kaniki bambote no yango wana yangandeko Emilia Fokonye na pesi bambote wana yangandeko esika zali pena monsa ye wana Emilia Fokonye bambote na yo na Esther la mère fille moko ya bien Esther la mare fimo ya bien donc on a pesi bambote place ozali na bakisi lisuko pesa Edi Botao bambote ebele Edi Botao boss balobi neza wana boss Edi Botao ya yo yango wana émission l'équipe bien tozaki na invité na biso en tout cas c'est pesi biso parce que za mobala propre Mila Fleur alobi za mobala propre pour na centime apeka na donc c'est bon hein na centime yango wana moi liloba pe ata moko parce que à cause apé babate quand même moi liloba na ye po et ça là peut bien papa ça va moi bambote na pesi mbote na France déjà dit c'est-à-dire na ba bête bien na pesi bambote belé moi c'est kitoko na France na pesi mbote na Asie qui lata na pesi bambote aux États-Unis na pesi mbote na maître Pelou maître Kims Mapana en Allemagne c'est plus ba Bedki c'est plus ba Beki babi mobali
lata kitoko mobali oyo abota bana ba mechola babeki donc kitoko makasi na pesi mbote na Londres pa ya Rosa Mapanda ba ya yongwana ya suka na pesi mbote yeme c'est bon makasi ya Martini Mapanda leader ya famille Mapanda na Suisse. Donc papa na ko ka sola lipeka après mais te mami ça problème. Donc papa yo a commis la solo ya bien. Et que la sepeli solo vraiment siko so senti que mon bali penol mba solo bien hein veut dire citron sur le côté dans d'autres ça sous la citron mais ça a saveur mo ya bien tu sens que mon bali penol quand solo bien donc au soit qui chérie na dans la mito tu sens que maintenant quand c'est mettre mimi ba problème ça oui que émission to ko stand pour émission to tika bon merci mingi émission na biso sili donc bozanga te la prochaine émission to lobi yango ke to cha papi li sous makambo za wana poto e bandeni ya ko la partie intime ndeni ya kosokola ngo ndeni mwana mwasi to mwana mobali ndeni faut salela ba sous-vêtements na yo donc il y a surtout la kisa ya mo ndenge ni il faut na nzela o benga nzela lo la kopakola ngo pe moi citron po elongwa solo parce que ba solo wana ça va bien te temps mon posa vraiment beau chosiner tu sens que ba solo wana ça va bien te donc il faut s'abonner toujours tozana pona bino merci beaucoup nga mo mulamino ka ane na lobaka à la prochaine bisous bye.